Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kikole kukongo ya mweni kyo. Kisole ina ya tena mani mumbanywe. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Vita kukongo ya mweni so. Kila mane mumbane, mwana vita kukongo, mwana vita kukongo. Kiaje Kongo ya mweniko, ya kila mane mumbane, kukonga kanda ya Kongo. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu ya Congo tarabiso wana bon mesano toye lisusu en tout cas na pokwa na lelo en tout cas bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali ya bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba moko etuka ya bangombe na Grand Équateur bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toye lisusu en tout cas bon momesano vraiment tokoka solo pena en tout cas kosola pour 30 minutes na pokwa na lelo en tout cas lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa mposo mokolo mwa tuku mibale na libwa ya sanza yambo mobu ya koto mibale na tuku mibale na mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tuku minei na mibale elingi koloba ngonga ya motoba na miniti tuku minei na mibale ya nsima ya nzanga bama batata bandeko balandi ya Congo bololo en tout cas topesi bino lisusu en tout cas bayenge kieno bambote na bino banso en tout cas toye tosolola lelo tokosolola nini lelo tokosolola tout simplement la mission ya ba grand leader nde tokosolola solo pena en tout cas na pokwa na lelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo na yango en tout cas pona nini to choisir kaka thème ya la mission ya ba grand leader parce que eza na bosenga mingi eza na importance mingi oyebi na ba réseaux sociaux oyo ebotami na ba groupe ya ba WhatsApp olie bandeko na biso basalaka ba réflexion sur un grand leader oyo azali visionnaire pona kobunda bitumba ya baindo
mpona koluka lobiko ya baindo oyo azali solo mpena tuka kotelema mpona lobiko ya baindo mais bagroupe ya réseaux sociaux bagroupe ya WhatsApp et c'est créé mpona ko soutenir au contraire les antivaleurs ko soutenir au contraire ba oyo baza na importance te na ero ya verso. Au contraire, kokenda ko vilipande nde ba oyo baza kobunda bitumba ya solo ba mwa tata bandeko balanda Congo Bololo. Dernièrement, na Congo Bololo 860 et pas wapi en tout cas bandeko balanda ki yango na bokebi nyonso na yoki ba commentaire ya bandeko ba mususu balobi meke no écouter mbuta bopele bobala kolekisaka solo pena en tout cas bato ya ndenge wana te na Congo Bololo parce que bazali ba ignorant dangereux. Alors nga na koyebisa na bandeko tout simplement que esingali boyokaka ba son de croche mosusu po bandeko bilo bakanisa on dirait que ebele ya baindo bazali ya kolamuka bakapte déjà message oyo le grand maître ne mandase maye na yango or nayebi sio bamama batata bandeko balandi ya Congo Bololo ebele baza kolala nano pongi baza kolala pongi na côté spirituel bazolala pongi na côté politique bazolala pongi na côté scientifique bamama batata bandeko bazola ebele bazolala esengeli boyokaka bason de cloche mosusu wana po epermettre bino pe bolala pongi te ba oyo déjà bazwi mateya la connaissance oyo le grand maître ne mandase mayena esengeli kolekisa yango po boyoka po bolala pongi te bokanisa oh tozali biso nyonso tu ndenge moko donc to comprendre le message ya le grand maître or au contraire ebele bazolala nano pongi ebele bazolala nano pongi yango wana en tout cas balandi ya Congo Bololo wana ezalaki débat tosalaki solo pena en tout cas na groupe moko ya WhatsApp epa wapi en tout cas raisonnement ya bato ndenge nini ezali solo pena kosalema ezali solo pena koleka pour vous dire que ebele baza koraisonne ndenge wana lokola bakolon balingi teke biso tokoka kokangolama to prendre possession ya mabeye na biso baza koutiliser ba certains baindo mpona kopesa bango donc makambo ya lokuta mpo baya kolalisa biso pongi na ndenge boyokaki ndenge intervention ya ngai nasalaki na mbuta na ndeko Sumbu bandeko meme balobi no kobenga ye mbuta te azomérite mbuta te donc voilà bama tata bandeko balandi ya Congo Bololo ebele bazali ndenge wana na bagroupe isolant donc n'ose pas ya kobeta mabanga na un leader éclairé le grand maître de Mandasem et pourtant bango baza kolandaka nde ba leader oyo bapesi bango mbongo na bakolon po baya kobebisa mission po baya kobebisa connaissance oyo le grand maître de Mandase maye nango apesi na baimboka mwa tata bandeko balandi ya Congo Bololo. Donc voilà, le combat est encore rude bama tata bandeko bokanisa te ke biso nyonso to comprendre l'enseignement du grand maître de Mandase esengeli tokende kolukaka mwa bakongo dieto oyo tozalaka na yango po tokoka kotiaka yango encore une fois de plus na mesa mpona koéduquer encore la masse. Pour nous avons encore un grand travail à faire. Alors, Yangwana, en tout cas, maman, tata bandeko balandi ya Congo Bololo, tokendaki so pena na archive ya le grand maître na Mada Semi, et pas wapi toke kokuta na Congo Dieto 586, Congo Dieto 586, et pas wapi, en tout cas, le grand maître de Mada Semi, alobela ki likambo etali la mission d'un grand leader. Po boye baka mission ya ba leader, bakambi ya minene. Pourquoi koyebaka mission na bango obayaka na mona kati ya mokili. C'est une mission difficile. Tango un grand leader bayaka bayeko kutana donc na océan ya ba ignorant. Ce n'est pas du tout facile ba tata bande kolanda ya Congo Bololo. Alors yangwana toyeko pesa bino soro pena na mokuse la mission des grands leaders.
D'abord, le grand maître de Mwandasemi, abandi nanu kolobela, likambo etali, bao bayaki liboso. Po kukuta bandeko na biso na kat na ba groupe ya ba WhatsApp, pour le discuter les bien fondés, il y a message à les grand maître de Mwandasemi, bango baza kozala utilisé par l'organisation terroriste liée à Kaide na Komo Yaner, azofuta bango bambongo na bango, pona ko distraire bato bango tata bandeko na Congo bolo. Alors, biso bato tolingaka distraction, tolingaka distraction te, esengeli ko combattre distraction wana bango tata bandeko na Congo bolo. Omoni organisation terroriste que nous appelons l'ANER. Donc, mission ezali, donc, yako décourager bato pour bazwa lumière te. Yangwana, vraiment, tata bandeko. Et ces gens qu'on utilise, baza ko pratiquer toujours les mêmes arguments. Les mêmes arguments. Pendant qu'on laisse bandeko pongi. Mais les grands maîtres alobi, la mission des grands leaders. Mission ya ba grand leader les années. Alobi, vers la fin de sa mission, le maître Jésus promit le Saint-Esprit à ses disciples. Et lorsque ce Saint-Esprit est descendu sur ses disciples et que ces derniers commençaient plutôt à proclamer la vérité qui libère, tous ceux qui étaient contre cette vérité se sont mis à persécuter et à massacrer les adeptes de Jésus en Israël. Et ces persécutions ont fait des milliers et des morts parmi les chrétiens. Et qui osera dire que c'est Jésus qui est le responsable de leur mort? Tango mokonzi na bayuda apesaka elaka ete ya keikasa kotinda molimo mosantu. Alors bao nyonso tu bayambaki molimo mosantu wana bandi sikoyo ko proclamer kopanza sango malamu, kopanza bosolo. Baoyo balingaki koyoka bosolo wana te basalaki nini? Babandaki solo pena tuka koboma, kokanga pe koboma ba adepte ya Yesu oyo babandaki koproclamer kopanza sango wana, sango malamu. C'est ça, ba grand leader. Alors, face aux injustices des tenants de l'apartheid en Afrique du Sud, Mandela s'éleva et proclama le message de la vérité et de la justice pour tous. À cause de cela, les tenants de l'apartheid ont massacré des milliers de Noirs de l'Afrique du Sud. Et qui osera dire que c'est Nelson Mandela qui est le responsable de tous ces morts? On a réponse, tout ça, pesa awa bandeko. Na bato baza na ba groupe ya WhatsApp oyo baya koloba ke non, le grand maître de Mwandasemi abomisaka bato, asalaka boye, etc., etc. Et naza ko renimire bino leader par leader awa na kati na Congo dietu oyo. Alors le grand maître de Mwandasemi alobi face na injustice pe na injustice na bakonzi ya apartheid en Afrique du Sud. Mandela telemaki pona ko proclamer vérité, pona ko défendre bandeko na ye, pona ko proclamer justice. À cause na yango, alors bakonzi apartheid mindele na epoko wana, donc bakangaki ba noir, ba bomi bango, ba massacre bango na Afrique du Sud. Est-ce que nani akoloba akotelema koloba ke non? Nelson Mandela nde moto azali responsable ya mort ya ba noir wana na kati ya Afrique du Sud. Motuna toza kotuna bino bato ya mauvaise langue. Le grand maître de Mwandasemi apoussa na lobi, vu la misère
de la race noire, croupissant sous les gens coloniales, Fumukimbango se leva et proclama la vérité qui libère spirituellement et politiquement. À cause de cela, les tenants du régime colonial se sont mis à massacrer des centaines des adeptes de Fumukimbango et à détruire des villages entiers au Congo central. Et qui osera aujourd'hui dire que c'est Fumukimbango qui est le responsable de ces arrestations, de ces morts et toutes ces destructions méchantes? Kotala passe ya baindo, souffrance ya baindo, oye pa wapi bakolon babandaki solo pena en tout cas kokonza biso, Fumukimbango atelemi mpona ko proclamer bosolo oyo ebikisaka na molimo pe na politique. Po balobaka oh non, Fumukimbango asalaki kaka spiritualité, asalaki politiki te, ovana vyoka soko kosileka lokute zeloko mabe. Fumukimbango asalaki la spiritualité, asalaki la politique. À cause na yango, ba régime colonial ba massacraki solo pena en tout cas ba adepte ya Fumukimbango, ba panzi ba village nyonso tu, ba mboka nyonso tu na kati na Congo dia kati. Alors lelo oyo nana kolobaki Fumukimbango azali responsable ya ba arrestation wana nyonso tu, kokangama bandeko na biso nyonso wana, pe destruction méchante ya ba village na bango. Nani oyo akose prétendre lelo oyo po ete akoloba yango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo? La mission ya ba leader ezali mission makasi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Face à toutes les injustices auxquelles les Bakongos sont soumis dans ces pays, la République démocratique du Congo, Nemwanda Nsemi s'est levé pour dénoncer les mal et prôner les biens pour tous. À cause de cela, les tenants du régime d'injustice dans ces pays ont massacré les adeptes de Bundu dia Congo en tant que porte-parole fidèle du peuple Congo. Et qui osera dire que c'est Nemwanda Nsemi qui est le responsable de ces morts? Voilà. Alors, face na pasi monyokoli, na ba injustice, et pa wapi ba Congo bazali soumis na yango, na mboka ya République démocratique du Congo, Nemwanda Nsemi atelemi pona ko dénoncer solo pena en tout cas mabe wana, pe pona ko prôner pona le bien pona moto nyonso tu, bolamu pona moto nyonso tu na kati ya mboka. À cause na yango, alors batena régime ya kati ya mboka ya République démocratique du Congo ba massacre ba adepte ya Bundu dia Congo, ba bomi bango, ba panzi ba village na bango. Alors bandeko, voilà les régimes injustes ya mboka wana, à cause ya vérité, pa ke kokanga pe ko détruire ko boma ba adepte ya Bundu dia Congo o bazali so pena porte-parole ya le peuple Congo. Alors nani oyo akotelema kolobaki oh non, Nemwanda Nsemi ndi azali responsable ya moro ya bato wana? C'est que les autres ignorants disent que le grand maître Nemwanda Nsemi azali responsable ya massacre ya badepte ya Bundu dia Congo. Ok, ils font le contraire. Bato bazali responsable ya massacre ya Bundu dia Congo, oyo pa wapi Nemwanda Nsemi akizaka na parlement, pe parlement ezwaka mokano ya ete l'État esengeli akoka kofuta solo pena en tout cas
mbongo à cause ya massacre bango basalaki solo pendant la Congo ya kati. Alors lelo oyo, les gens ignorants, des ignorants dangereux disent que non, les grands maîtres de Mandase Minde Motazaki responsable yamo yabadepte abundu ya Congo. Regarde la méchanceté des nègres nakati ya mboka wana matata bando. L'histoire ne condamnera jamais Jésus, Kimbangu, Mandela et Nemanda Semi, qui, au contraire, seront glorifiés en tant que ces grands leaders libérateurs des peuples. Alors, le Seigneur Nabino Koyeba été, l'histoire et qu'on condamne jamais Jésus, et qu'on condamne jamais Fumu Kimbangu, et qu'on condamne jamais Mandela, puis qu'on condamne jamais Nemanda Semi. Au contraire, bako glorifier, bako kumisa ye, et tant que bako kumisa bango, et tant que ba grand leader, ba grand libérateur, ya ba imboka. Alors, ba oyo, bazana mato ya koyoka, esenge bako akoyoka, lelo, ba mawa tatabande kwa landa Congo bolo. Esenge koyoka. Esenge koyoka. Alors, Nayango, pour terminer, par contre, tous les régimes d'oppression et de mensonges, tous les valets de ces régimes fantoches seront diabolisés et condamnés éternellement dans le monde entier. Et Seigneur Nabino Mukoye ba été, ba régime yonso wana, y a oppression, hein, et kozala solo pendant en tout cas, donc, diabolisé, et kozala condamné na mokili mobimba. Ndenge to kondanaka le régime, il y a le régime colonial, il y a Baberge. Ndenge basalaka na Fumu Kimbangu. Ndenge basalaka na badepe ya Fumu Kimbangu. Ndenge to kondanaka le régime ya apartheid. Ndenge basala ba noir d'Afrique du Sud. Ndenge to kondanaka le régime romain. Ndenge basalaka pona badepe ya Jésus. Ndenge to kondanaka lelo pe to condamner lobby ba régime successif o eleki na kati ya République a démocratiser du Congo ndenge basali donc ba depte ya bundu ya Congo ba matata bande kwa landa ya Congo bolo. Donc ici histoire na bango ekozala ya ba régime d'oppression na ekozala donc na placard pona ko lakisa na bana ete ba régime mabe o nyokola ki ba leader oyo bayaki pona ko libérer bamboka na biso. Voilà, la réponse que je pouvais donner, n'est-ce pas, na ba oyo, ba ignorant dangereux, oyo ba ebi ba mission ya ba grand leader te na poko na lelo. Matondo mingi na bino bans, o bolandi biso. Donc, lelo, nazalaki tout simplement mokuse, pona kopesa bino, solo pena en tout cas, ba oyo, ba lobaki ete, tukuyi kolekisa bato ndenge wana te boye. Bon, voilà la raison pour laquelle dem susu tukoki kolekisa maloba ya bato ya lolenge wana po ete boko comprendre ete mission ya ba grand leader ezalaka pasi mingi et c'est pas tout le monde wa kaptaka donc le message ya ba grand leader parce que ba ignorant bazali ebele. En tout cas matondo mingi na bino bans bo partager Congo bololo na ba imboka pe vraiment bo s'abonner massivement na kati na Congo bololo wanande mosala bokoki kosala pona kosunga biso ya bitumba makasi oyo tozali kobunda bamatata bande kolanda ya Congo bololo. Que le Seigneur à Congo a protégé biso nyonso, a protégé les grands maîtres de Madansemi, puis a protégé la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Bobo. L'Afrique sera construite dans l'Olengea équipata. Vuka yantimanti Afrika diampa di phénomène doa kabu dia bakeluba uluzorora batanda wa mungu tulendo makanda mababu sama futu kayotama osaweni na ninga masina makikulu
Kongo yaba Kongo yafutuka Kongo. Muluzololwa batata bampungu tulendo. Makanda mama muso mabutuka yonzama. Osawe nina ninga masina makikulu. Kongo yafutuka Kongo. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Efi ya mbita peti mwana kukongo. Kipanza kya Kongo ye kibuka kya timanzi. Efi ya mbita peti mwana kukongo. Kongo futuka Kongo. Efi ya mbita peti mwana kukongo. Kipanza kya Kongo ye kibuka kya timanzi. Efi ya mbita peti mwana kukongo. Kongo futuka Kongo. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Zakuna tantu zazo zina katulwa. Muluzololwa batata bampungu tulendo. Sikumi azone za kwanza zinatungwa. Yevuka na mukivuka kya timati. Zakuna tantu zazo zina katulwa. Muluzololwa batata bampungu tulendo. Sikumi azone za kwanza zinatungwa. Yevuka na mukivuka kya timati. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Sikumi azole za kwanza zinatungwa. Kongo kwimaka ngubengela kuva kuzambi. Oyo makatanga kivuku bangi chwapa. Kasaimu kivuka kya timanzi. Sikumi azole za kwanza zinatungwa. Kongo kwimaka ngubengela kuva kuzambi. Oyo makatanga kivuku bangi chwapa. Kasaimu kivuka kya timanzi. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Afrika yaba Afrika. Afrika yaba nina tumba. Afrika yaba Afrika. Yaba nifina mene tumba. Afrika.